Interview. Na. Yeye ni sema somo na ti. Sikuto ulubani. Les gens concernés, mais non, les gens concernés, les gens concernés. Mais mon temps pour tout le monde, il y a fait Matondo mingi bandeko balandi tindika na ebete bozala kaibere famba tenga yo bino onze kasila la mesana bongo ko betela bino masolo to ko tindikela bino basango na bosolo ngo esala kaite to tambusa kamiko to tambusa makolo na biso esika oyo makambo we koleka po ete ebe mana bosolo to lingaka kokanisa te ko sangisa te pamba te biso lokuta mabe biso zakabe bosolo na tindika ezakande bosolo yango ana to saela bino esika ya tindika bosolo esika oyo bokoka maepenza ya bosolo mambo oyo ya kitoko pona ebisaki bino ete bobimaka mingi te na lingaka bino nyoso mingi bofanda kana ndako pona kotala tindika television ezwana pona kolakisa bino makambo abo ndenge boko mona kaka na simananga eza parquet général ya Matete esika oyo basambisela kabato esika oyo bazuzi basambisela kabato soki mwa likambo eza soki mwa likame esalami esika oyo bato bayaka kokata ba makambo na bango na yango wana tobengaka yango na lopoto eza place oyo justice esalamaka pourquoi toye awa ezali bongo directeur ya cabinet ya chef de l'état ndeko Vital Kamerhe biso nyonso toyebi na bandeko oyo babandeko komela biso babete mama Ange botekaka makambo ya corona siko mboka ngo ezotambola lisusu te tata mokambo ekola kotala lisusu makambo ya bachante te akotala lisusu makambo ngo ya basote moton te nayebisaki bino ete atako corona to kolandela me mosala ekosalama bomoni sikoyo lelo toza na justice awa biso tozomona na misu te me misala ebandai nango kosalama kamera nde ebandai kolakisa bino te nde eloko esalaka ete topusanaka mpo bomonaka ete ezosalama toyaki babengaki ndeko Vital Kamerhe banda tongo tozalaki awa tozozela mais en attendant tozela tozotambusa micro na biso ya tindika ndeko Daniel Mwanantevi azangaki pete maloba na kobakisa tolanda ebongo tozonga et jusque là comment tokoki kobanda déjà s'agiter na invitation non justice asala mosala na yango accord ya Nairobi oyo ebotisa cash oyo ebota cash ezali toyeba ndenge nini ya kotikala na banorme oyo eza korégir biso oyo nakoki nde koloba invitation oyo parquet a lancé epai ya Vital Kamerhe directeur de cabinet du chef de l'État mais directeur de cabinet à chef de l'État elingi koloba te kakoki kosamba te po même chef de l'État ye moko akoki mpe kosamba po mutu moko te aza likolo ya mibeko tondimi constant nde nasali mpe esika oyo nazoboya tokoma invitation ezali pour aspect judiciaire mais aspect politique mpe ekoti mwa mingi na likambo ya simple etali kaka justice yango na kolanse appel na bandeko nyonso ya kashi na ya UNC oyo ba se sentir blessé na oyo bango baza komona lokola acharnement totia na se kimie kota totika nanu justice a évolué bandeko pe ya UDPS pe bipai mususu po ngai na bombaka te na kosaka te na kobondela pe mutu te po eza vérité bato nyonso bayebi na bandeko mususu oyo babandi déjà kotumba soso komela masanga na istudie ke bainvité Vital Kamerhe nalingi mutu to se mettre d'accord tangu parquet alansaki invitation bato nyonso bandimiti na biso cash balia à UNC tondimi parce que nul n'est au-dessus de la loi il faut à se présenter après ça va moyen de défense naïe tondimi justice asala musala naïe soki justice alobi ke aza coupable
toko se plier. Ce qui culpabilité na ezali établi na ba norme il y a droit. Mais ce qui fait justice à lobby azali innocent. Mutu nyonso azana obligation ya kondimango pe buzobo esila. Pona ngai Nzambe ayeb asala likambo pamba te. Nzambe permettra likambo pamba te. Nenga permettra ki ba inviter ye. Peut-être pe za moyen Nzambe apesi ye ya kobima blanchi, kobima grandi, buzoba pe esila. Mais na yebi soki balobi bakanga kamere bakobeta maboko ebele. Mais soki justice asali banquête na pe mosala bi non non, kamera azana innocent. Tokozonga na bino awa ezana bato yo bazobeta la justice maboko lelo. Bakofinga justice lobi soki justice asali mosala na ye. Totike la justice tant et ça la mosala na ye. Ngaku tunazokamwa parce que yemoko Vital Kamerhe na minute oyo serein ya na ebité calme moko azoseka na yebi non non on va aller non non laissez la justice faire son travail yemoko aza kimia bonga na zana ni pona kosajika o yemoko aza le kimia andimi na ye ndenge justice ezotambola nga na zana ni pona boya. Mais na kosenga kaka ke problème judiciaire éthique à la judiciaire bitumba na biso politique to continuer ngo na politique mais to mélanger makambo te pour kozala malamu te. Merci beaucoup. C'est moi qui vous. Mbote maman. Malobano omoni boni na makambo de l'État tomoni babengi directeur ya chef de l'État awa aya pour répondre à l'invitation eza pour la nini. D'abord merci maman pour na mutuna na bengami na kombo ya Marshal Chibangu nazali communicateur ya force du progrès ya UDPS mokambi na biso ezali ya Ligue de Jeunes et Maningoi na likambo oyo babengi dirka ba interpeller ba pesi invitation na parquet ya grande instance ya 4e mairie biso tokoloba boye mutu moko te aza au-delà likolo ya mibeko eza pona biso toza na droit ya ko respecter yango invitation ezali mabete babengi ye po bayeba ba géraki programme il y a 100 jours ezaki na ba action ebele ezaki na ba logement ya ndaku ezaki na makambo ya baso de moton ezaki na makambo ya kotonga ba école ezaki na makambo ya mai ezaki na makambo ya SNEL ezaki na makambo mwa ebele azalaki moto azalaki ko gérer makambo wana na kati ya présidence de la République azali motu oyo akopesa biso ba éclaircissement ba vérité mwa mingi na makambo etali programme wana ya 100 jours mama. Oui maman balobaka milinga jamais bimaka yango moko sans moto c'est que soki milinga bimi c'est que moto pesa na se bato batangi on a baza bazo bate baza pe kaka bato lokola ye mais mingi tozana besoin de ya précisément tozana besoin ya vérité pour baimboka bazana besoin ya vérité bazana bamona makambu oyo batangeli est-ce que ezali ya solo to ezali ya lokuta yango tozali a on a 4e mairie po to yeba vérité ezali ndenge nini maman. Merci maman ngale na remercier bino pe na remercier les sous ba konzina biso ya UDPS. Mbote maman. Naye na parquet général à Matete pour soutenir directeur de cabinet et chef de l'État où a interpellé Awa puisque Lelo a premier directeur et président de la République africaine où a convoqué la justice en fonction. On a komona penza ndenge tokokende na ngonga o bapesa ki biso na ngonga o tokomona ba te ko suba bia ko ya musuba bia ko ya te pona yo so soki ayete kusa na ndenge te azama na mboka ebi mibeko azo respecter justice yango tina ya présence na biso moi message to moi maluba ya ko pa ba te ko tala pe bino na IDPS na yente biso ka kwa et peut-être c'est solo te balobi IDPS les autres na chef de l'État asala e non IDPS na yente baza na problème te ngai na yeko soutenir directeur de cabinet à chef de l'État ou nazo bandela lisusu qui a premier directeur de cabinet à un chef d'État africain qui vient répondre devant la justice en fonction. Nazo linga to suka wana lingi te na kota na polémique. Normalement il y a convocation il y a monsieur Kamerhe waza directeur et cabinet et chef de l'État nettoyer awa de façon que
to meka ko soutenir beaucoup plus justice à mboka kozala sima na bango parce que ces derniers temps te comprendre que baza justice à mboka et mais to meka ko encourager bango pour la musala au bazo sala parce que moni natan tango akala ezaki beaucoup plus que ba kombo ya minene bongo neti batuneti ba directeur ya cabinet batuneti ba ministre ba conseiller ya chef de l'état bazaki batumo bazaki ba intouchable tu veux comprendre que lelo eza vraiment le contraire alors ndenge tolobi ndenge tolobaka toza na kati ya état de droit oyo tobundelaki depuis très longtemps depuis 37 ans c'est ce qui fait en sorte que toyaka nanu ko soutenir nanu je sais cette fois-ci au lieu de soutenir au soit kozala derrière individu. Oui, le peuple congolais a beaucoup plus de confiance. Il y a la justice en beaucoup. Parce que la justice, il faut que les colos et Moutoutou, même les colos chef de l'État, et ça en sorte qu'aujourd'hui, l'impunité, ils en beaucoup et aussi là. Donc, détournement et miner les autres, les côté, chanson. Cette fois-ci, le roi a déjà grand colonel, grand colonel à Kangamina Nouboye, et ça la moi exemple à Samba. Non, et ça simple invitation, je sais exactement. Mais Nathan Wakala Natikalo au monde à titre modèle conseiller à chef de l'État. Némi William Yassali, 18 ans, on ne savait exactement comment dirigeant beaucoup. Mais aujourd'hui, tout ça a été du fait que la justice, il faut soutenir, tout ça vraiment derrière justice, pour tout ça en sorte que Makambo est un tout petit peu et qu'il y a de l'avant. Merci. Moutounio soit ébi que l'élo, et Mukolo, invitation qui directeur des cabinets chef de l'État, Excellence Vital Kamerhe, pour se présenter dans la justice. Mukolo Ango Ekoki, Yango Moni Batuna Simana Biso, on a parqué à 4e rue. Biso Petoye, Pona, d'abord, pour féliciter, avancer, Oeza, Yakitoko, ya justice en Boka Nabiso, pour Banda Kasavubu, ti lelo nanotomona, un directeur de cabinet en fonction, va interpeller la justice peut ayete. Boye, Mboka Itambola Kabongo, état de droit, Yangowana, Tozo et la justice, Karanda Zakana Musala Naya Salaka, mais vraiment, Tozo féliciter, avancer Wana. Na conscience, Oye Moko, directeur de cabinet à Zui, pour se présenter, Kotinda Mutute, comme il est Moko, ça c'est à féliciter. Vous savez, nous l'avons dit qu'après l'alternance, notre fait de route, c'était le combat contre les antivaleurs, le combat contre la corruption, contre l'impunité. Aujourd'hui, ce combat a été approprié par la justice. Aujourd'hui, le combat est devenu une nécessité de tout le monde et une affaire de tous. Nous sommes venus ici avec tant d'autres amis des acteurs de la société, politique, ainsi de suite, pour soutenir l'avancée significative, bien sûr, comme l'a dit mon prédécesseur de la justice congolaise. Du jamais vu en République démocratique du Congo, depuis son accession à la souveraineté internationale, pour la première fois qu'aujourd'hui, un directeur de cabinet en fonction fasse l'objet d'une poursuite judiciaire, fasse l'objet d'une invitation devant le magistrat de parquet. C'est vraiment une avancée et aujourd'hui, les mouvements citoyens, la société civile dans son ensemble réitèrent leur engagement et leur soutien à la justice congolaise et l'encourage à faire mieux que ça. Si à Patuko, Tuko Kumbele à parquet, voici il est interpellé son excellence M. Vital Kamerhe. Tunafurahiwa sana ile tunaanza kutafuta justice ifanike mumkini yetu ikuye. Tunafurahiwa kuona directeur de cabinet, chef de l'État en fonction, bien sûr, banamuinterpeller, bamujuger kama atakuwa coupable, akuwe coupable. Alors message yetu na ya mwisho ya kusema tutafurahiwa kama influence ici, donc kama présidence, tout comme fonction il est muntu et qu'on exercer et influencer justice à pan. Justice ibaki pas qu'à justice équitable. Oui, merci beaucoup. Du moment où nous avons un coupé à Mateta, nous avons soutenir justice et puis nous avons les gens pour féliciter
justice wadi tunga de tuja ko façon odi mal machine tuluka nduma ko dibi bia buni bikol bo ko mona directeur wa cabinet wa mfumo wadi tunga bo bikile ku parquet ou bien ku tubali to kulumbulila mulo ku itabako mais lelo tubadi sangana nyino tuli ni directeur wa cabinet ba mutu mine invitation et puis yenga yenda muita bo ku itabwa bi ku parquet qui c'est pourquoi tu dis ba féliciter justice en tant que non acteur de la société civile. Tu dois encourager la justice. Non, parce que justice qui bambalu tu dis le muso qui bambalu tu dois filer ya kalenge le muso. Tu dois le cas tu dois la mabel. Mbote ndeko journaliste. Mwana mboka moi maye o kuzana ngokusa ya kulubila na kapitali pinza cabinet ya chef de l'état babingaki moto akambaka cabinet ya chef de l'état ko aya ko loba oyo ya za na moto ala kisa soki aza innocent awa mais bato musu ba moloba ete azobanga bino pe ba politique ko kotisa na kati ya politique ete azobanga ba kokanga est-ce que invitation eza convocation? Ok, merci ndeko journaliste na ko pesa ngai vraiment opportunité ya koloba makambo etali mwana mboka Vital Kamerhe azali bongo directeur de cabinet ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi par rapport à la présence na na parquet général et à cour d'appel à Kinshasa Matete. Biso depuis longtemps on a déjà toujours déploré to beta toujours quand tango à ce qui concerne gestion ya mwana mboka Vital Kamerhe. Il conforte la directeur de cabinet ya mokonzi ya mboka na poste moko ministériel au gouvernement. De beta kolongo ya chiba na bokonzi mwana mboka Kamerhe mtazoka mokanda o asinyaka mokolo to ete mbongo nyonso ya mboka gouvernement de missionnaires gérer susu yango te. Payer mutu a débloqué qui misolo na kesi ya l'état pour na kolanda bongo ezali programme ya 100 jours ya mokonzi mboka Félix Tshisekedi. Mais misolo ba kende ko tia ngona ba kesi te ba tia ngona ba banque te. To yebi mboka na biso ndenge ezaleli ndenge banda ko tambola uta kala to bandaka ko telemela likambo ba bengi bongo mais gestion. Mais to yebi ndenge ni mbongo ya mboka ezalaki bongo gérer. Elle na ba compte ba bengi na lopoto ba compte fictif ba compte moko ya molili. Il y a un rapport qui bongo na banque ya place on a kotanga kombo te bongo mwana mboka bafungola ba compte belé na bisika oyo wat bazaki misolo bongo ya mboka ba compte ki ngona ba compte o wana to yebi tilelo ndenge ni misala ya 100 jours eza bongo freiner tata mokonzi ordonnaka batonga bongo ba palais préfabriqué na ba kancha to yebi na ba dimension ndenge zalela ki selon société wana mais bo kilo bon kotala ndenge bandako tongami ata ndako soso ko vanda te soki botali bongo na ngamu na biso kuna ya changu bandeko bazali ko nyoka mazali ko souffrir mais siko wapi misala c'est pour la première fois tout le monde a misé qui au moins 2 mois et que na kosita tena sika oyo mokonzi mboka alobaki 6 mois mama mboka ezali bongo lopango te mutu akokamba yango na ndenge ya lingeli mboka etambolaka mibeko ezali ya yango ba compagnie publique to ba compagnie privée ekokende bongo na ba caisse te poza mosolo ekozali na bakambi ya leta oyo bakochamia boko na bango na kati ya bakesi bongo ya leta mpo bakwa misolo toyebi ete mwana mboka nde mutu atiaki maboko na ye na misolo ya leta mpona kofinanse kolanda bongo misala wana ya 100 jours mais toyebi wapi kala mingi te awa bakonzi bongo bainspecteur ya finance bauta kobimisa communiqué batangaka mwana ya mboka Vital Kamerhe ye mpe azalaki site na kati ya bato babimisaki bongo misolo ebelebele na mbongo oyo wapi bisika ekenda etikala koyebana te na wana nde toyebi ete mwana mboka pe Vital Kamerhe azali bongo cité parmi batu oyo batie bongo potopoto to mbilinga na misolo ya mboka oyo wapi eza vraiment na logique ete lelo devant bazuzi ya mboka po atalisa na opinion publique ou internationale ndenge nini mbongo yango ekabwanaki to ndenge nini mbongo yango ekendaki bongo na bacompagnie publique ou privée mpo na baprojet ya 100 jours ya chef de l'état. Mpona bino bakoki koloba nini na likambo oyo bongo soki abimi ete ye aza na ye molongi na kati wana asimbaki te pamba te kotala bino bokozela ete yakangama. Merci ndeko journaliste bon ngai mpenza boye nakopesa nanu avi na ngai te parce que oyebi ndenge justice ya mboka etambolaka aussi longtemps justice ya mboka apesi position te moto moko ta kozala ndingisa ya kopesa avi na ye par rapport ya situation ezali na maboko ya bazuzi mais biso na niveau ya parti politique Congo en avant oyo ekambami bongo na mwana ya mboka Médard Kankolongo avocat ya population oyo bomona wapi abundaka kaka toujours mpona ya bonne gouvernance na kati ya mboka oyo mais tozali vraiment conscient tozali vraiment très rassuré que mwana mboka Kamerhe elwaka nyingi Vital ye nde penda mutu atiaki bongo mbilinga to poto na misolo ya leta
mais soki tokomona ete akozala lave na justice bon ekokamwisa biso mais totikala no justice nde apesa biso ekozala bongo position na ye. Moi les lobasuka na bandeko bakolanda biso partout bazwami libanda et surtout ba o baza pena ya bapaya batunaki biso makambo ya 5 chantier ekokende lolenge nini nakomona bilili ya boba koyo bakomona ete makambo eza kaka po bakanisaki corona ezipi nyonso o misala mpe kosalama. Merci mingi ndeko journaliste na bandeko na ngai baza bongo na libanda ya mboka o bazongi na mboka bapaya tout comme na bandeko nango tozabala kati na Kisasa tuna ba intérieur na biso ya mboka nako yebisa bongo kaka boye biso ba o totika na kati ya mboka to ali ba sentinelle o wapi to ali komona o nyonso ali kokota na o nyonso ali kobima yango to yebisa bongo boye boyebi ete kozwa bokonzi ya mwana mboka Félix abengaki bongo na bana ya mboka baza libanda bazonga mais bana ya mboka bana no convaincu te bazonga to bazonga te po bayebi te soki vraiment eke oyo banda ko luka puta kala soki vraiment yango islami na Congo banda ko luka nini banda ko luka bongo changement ekota na mboka impunité vraiment ezala te oyo asali mbeba akota na boloko oyo atie maboko na misolo ya leta azala bongo na prison batika kokanga bato oyo baza kodenonse lokola bandeko na ngai Mukebai batika kokanga oyo baza koloba bongo bosolo mpo na mboka mais bakanga vraiment ba vrai criminel ya misolo ya mboka bakanga vraiment ba vrai torpilleur ya mbongo ya leta bonde baza na boloko présence ya parti politique Congo en avant awa na niveau alimentaire na cour d'appel de Kinshasa Matete toye vraiment ya solo te ke ba sentinelle ya population ba sentinelle ya ekolo po biso moko toyoka na lisolo te toyoka yango na banzela mosusu te biso moko tomona pena na bongolo miso ete justice vraiment ya mboka ekomi vraiment kosala mosala na indépendance na yango total tokomona ya solo ke justice ya mboka ekomi kosalama na indépendance na yango total nini balakisa biso nanu chaîne de dépenses boni ebimaki na kesi ya l'État directeur wa bande coordonné ce koyaki na bakonzi mususu etambolaki ndenge nini ba entreprise bayambaki nini ba réaliser nini na terrain to nini ezana ba réserve na ba entrepôt selon ba compagnie wala comme ça ba pesa opinion publique o ezali ba résolution ba éclairage pour moi mbinga soki ete ndeko kamere azali épargner to kobetela maboko mais soki ete ndeko kamera ozana impliqué toko sepra niveau comme en avant to mona ke moto ayibi mbongo ya l'État place na ezala makala ke mutu alobaki bongo bosolo azala libanda esengo mingi kozala nde yanga na ndenge opesaki nga opportunité na yebisa bakongolais touti kolanda réaction ya ndeko Daniel Mwananteba tolandi mouvement citoyen mwana mboka bazalaki ya kosangana kande bamesana lisangana bango bapesi bae o bakokai koloba na balangue na biso nyonso toyoki biso nyonso o aza muluba mungala muswahili ase retrouver na kati wana eloko sali biso esengo to bandai ko ganga état de droit na tango kala nemi po mona babenga nemi na ku batanga ta nemi pa mata na télévision so asali mo mbeba e bandai ko zalate mais lelo to kotanga kombo ya Vital Kamerhe aza directeur ya cabinet ya chef de l'État en tout cas ezo sala biso esengo pambate babandi nanu na oya likolo ebongo bino ya se tango bazo silisa en tout cas tata mokambe kolo tango zo silisa kuna il faut tala pe na ba ministre na o aza azokoka musala te atika pambate to lembi pe ba makomi yango na WhatsApp batu na bino baza batu na biso te baza ba ministre na biso nyonso so batie bango za rapport na biso te biso to pesa rande basango o biso to monaka soki moto akoki te wana nde tokomi kosala mosala moko ete moto wana alonga tikela moninga ebonga oyo aza amonike akoka kosala mosala wana mais biso to tiaka bango te biso to sala be mosala na biso nde toye na caméra na ngaboye na lobisi batu balobi basepeli ete makamba boye e continuer état de droit ndenge bagangaki esalami to kanisaki kaka ezala ya munoko na ya caméra na ya micro en tout cas lelo pe esalami ekomi pe kosalama to kosepela pe na bato bako benga bango ba respecter pe justice ba respecter pe air pour yo sala ete bazo respecter pe bato en tout cas to komi na suka to kopesa penda matondo mingi na biyumbu yo azaki sima caméra to pesi sumatondo mingi na bazali ya chaîne Papi Kelly na Rifin Kisombe ingénieur Olivier place aux allées en tout cas to pesi mbote pambate yo zo bimate ozo tala kaka tindika na bandeko nyonso bazo bimate wana maître Chim Pampa en tout cas yo pozo bimate ozo taka tindika na pesi bino nyonso mbote pe na lingi bino makasi to kutani mbala sima